Tolomboli banda 18h30. Tobeti mai. Biso tokomaka mingi te. Tobeti mai, tobeti mai, tobeti mai, tobeti mai, tobeti mai, tobeti mai. Bato wana obeta mai. Tomona te rebelle te. Obomika mabe. Obeta mai. Oyo ba rebelle bazalaka na nzela. Oyo ba rebelle. Bazamba na zamba. Kombo ya Est ekoma na monoko ya Boketshu lokola lipa na ngupa. Cope na ye. Cope na ye. Cope na ye. Est bo biso outi wapi? Biso ye. Toza na Est. Ta biso ye. Eh. Toza na Est. Eh, Goma yango wana. Lokuta. Lokuta. Moto lokuta. Bana poto Bana Bukavu basiliki. Keba loboko okangi kuna. Eh, te. Okangi éclairage. Bana Bukavu basiliki. Bana Bukavu baza d'accord te. Toza kotuna bana Goma pe. Eh, toke toke otuna bana Goma. Bana Bukavu basiliki bafingi yo bokete. Basepelaka moke te. Koliaka mbongo na kombo ya bato bakufa na zamba. Oh, makila bandeko na biso. Makila bandeko kuta. Na Bukavu na Goma tomoni makila te. Ezalaka te. Toboyi te. Mboka ekozala preuve se ndeni. Mais na Bukavu na Goma tomoni. Nde bolobelaka. Nde bolobelaka. Biso toyaki na defi totala na Bukavu na Goma. Toye defi ko. Toyaki defi biso biso bato ba jeton. Biso bato ba biso bana Koffi. Biso bana Koffi. Bato ba jeton. Boketshu osangana na papa Woso. Osangani. Na papa Woso. Bino bosangana na Koffi. Bino bosangana na Koffi. Koffi ya mopepe. Koffi mopepe. Tomati na vio toluki Koffi tomoni ye te. Koffi oleki boye na vio bu aleki Yango mbalo oyo bakali. Toliaki wana. Tokesola mbalo na pilote. En tout cas, merci beaucoup na batu tu bolinga vie nzola leader américain mm. na prince bakali mm. le dieu du siècle le dieu du siècle yo keni pia na yo oh. balobisaka yo oh. babloka yo nzoka tongo tongo sala te mission na ye eh, sala te mission na ye tondima yo otambola na ye eh, otambola biso totambola na Koffi eh, yo tambola na ye déjà yo yo tambola na ye alingako te kama jeton jaloux na biso jaloux biso touti mikili poto goma poto moto akumisela nga goma aza ta pala nga moko mundela oya te akumisela nga goma aza te biso nyonso bacongolais paysage ya bien elengi boye nakomi na spia mikili bamikiliste bamikiliste vana goma elengi vana na goma elengi yo liaka ntaba na fufu ya moto taba na fufu bana kini boyebaka te na bana poto bosala taba batumba na semule liwa. Ouais, tokomi na résidence. Papi Ngonga, Didier Angunda, crème de la crème, marketeur poussin de Boston. Guinée Banda. Avec le prince Bakali. Nabwaka moto moko. Excellence Modero Simba. Excellence Fabrice. Tonto ya lala. Papa, zela na nabwaka bato makasi vraiment. Tonto ya lala pe kapoto. Excellence Excellence Modero Simba. Aïe! Bonne année 2022! Événement, événement. Fête ya bonne année oyo ekoleka kitoko awa chez Djonga 2. Baorganize mobange na événement na cadre ya kofete Nouvel An to bonne année samedi le 1er janvier 2022 ekoyinda mabe awa na mobange na événement fara fara. Tuna ngai nini bokozwa fara fara ya solosolo wenge pusana tovanda na quartier latin fara fara awa nani aleki nani abetaka makasi nani abinisaka bato tala ntina bazali kobengisa bino mokolo ya samedi 1er janvier 2022 awa chez Djonga 2 Nganda Ntaba oza kolia oza kobina oza kosepela na miziki ya kitoko mpe evenema oyo okovivre ezala nanu te na 20 euro ya pamba okoti mpe ovivre evenema osepeli bonane na yo joli kitoko ya moyen te à partir ya 20h ti na ti nde concert wana ekosila chez Djonga de suka na evenema samedi le 1er janvier 2022 kozanga te kolinga te babetelo lisolo awa na nganda ntaba chez Djonga 2 oyo ezwami na 12 rue puis Dixme 94 310 Orly awa na kati ya Paris boya kovivre evenema fara fara wenge pusana tovanda contre quartier latin nani akoganye nani akobinisa bato bonne année. Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022 is gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there and we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these two dates, cause you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Cabinet cosmétologique Dr Guilain Le Bourgeois nzambe ya loposo okomaki na poso lokola ya nyama lokola ya nkewa lokese to mpe ngando Dr Guilain Le Bourgeois azozongisa poso na yo neti na filme Pour être belle et naturelle, fréquentez Guilain Le Bourgeois. J'ai ma taille et ma peau, mon secret, c'est Guilain Le Bourgeois. Dieu de la peau. Capador ta Guilain Le Bourgeois ya boye bazwi wapi basero balinga cimenterie evanda ta ya kano ta ya android ta ya kilo wana ozwi wapi Docteur Guilain Le Bourgeois pouvoir ya loposo po ovivre parce que po ezala mpe na besoin ezwa mpe place na yango kua po fo engenga babibenda bote olingi mpenza obenda bote ozala na po ya babebe ozala vraiment na taille ya bien tibeleza malunga fumba mwela Trouvez-nous sur boulevard Lumumba sur arrêt Bethany en face de la Robank. Nous sommes à Kimpese, Bandundu-ville, Matadi et à Boma. Cabinet cosmétologique Docteur Guilain Le Bourgeois, une réponse potentielle à toutes les peaux malades. Osalinga boye mpo ani mama nazwi fo na ngai natinda mbongo mama otongela ngai ndako okangela ngai bafoto na bavideo nakomi na troisième niveau quatrième niveau mama tala ndako leto meme pa etondi mama leto eza te nzambe wana likambo yo tosilika yango wana ndako elingaki esila na yango ndako nde esila kala me foti na ngai te moto akima na mbongo eza makango oyo ngai nalinga mbongo nyonso ngai natinda mpo tongela ngai ndako yo kangela ngai bafoto na voisin okosanga ndako ekomi na troisième niveau mama tokabwani Ah, Linda nayebi so solution ezali na matrave ngai napesa confiance na kaka na matrave nasuka na bango nde batongeli yo ndako bango nde batongeli nga ndako kitoko bango nyonso kitoko bango nde basiliselo ndako oyo nga namoni wana bapesanga kaka fongola ya solo bapesanga kaka fongola tokɔta na matrafe Bienvenue chez Matraf. Matraf eza société ya construction oyo ezotongela bino bandako na prix ya se. Biso na Matraf soki totongeli yo ndako, installation ya courant ya ofele. Ba travailleurs na biso ba travaillaka de 24 heures à 24 heures. Matraf ezotongela baye baza na mbongo, soki mpe ezangi mbongo kaka Matraf akotongola yo ndako ya kitoko ya niongo ya niongo. Nayebisaki yo ti. Ata oza na ndako eza inachevé, Matraf akosilisela yo na prix ya se. Matraf eza place ya kobunga te, toza na Kinshasa Gombe avenue province numéro 167 croisement Colonel Ebeya. Na Lubumbashi toza na centre ville avenue Maniema numéro 18 référence église ya Neyo. Et puis na Likasi toza na centre ville avenue du Golfe. Na Kolwezi toza na boulevard Lumumba coin Kipush. Toza mpe libanda ya mboka na Russie toza na ville ya Astrakhan. Bongo na Afrique du Sud embadi mama monwe na Afrique du Sud toza na Johannesburg. Papa pesanga na numéro na bino ya matraf. Plus 243. Plus 243. 97. 97. 544. 544. 48. 48. 43. 43. Na matraf ata Teresa vie biso moko toyaka tosali etide ya mabele toyeba tokolota se mpe totonga likolo na matraf qualité, rapidité et faible prix. Matrafe, miroir de l'architecture mondiale. Oh yeah. Bisous, bye. Matraf, le miroir de l'architecture mondiale et le numéro 1 de la construction de bâtiments modernes dans le monde. Ntongo etani, touti Bukavu, tokomi Komba na bato. Njora ti siko aza ya kolala. Njora, Njora, isi Njora, Njora, Njora. Ntongo etani deja, tolala ti siko. Ntongo etani, ti siko oza ya kolala. Ti siko oza kolala Njora. Ntongo etanaki deja, toni tokóma deja mpe deja Goma. Ouais, ntongo etanaki deja, elenge ya bato ya Njora, elenge ya bato ti siko ozolala. Bonjour Goma. Nakolamuka mbala moko. Bonjour Goma, Njora. Goma, Goma, Goma. Eh, Goma yango. Goma. Goma yango. Goma. Goma yango tokomi da poto ya Goma yango oyo. Goma. Eh, Goma. Goma yango tokomi. Njora, yo mamba ba bonjour ozoyoka te, babi yo kuna obandika ba bonjour Kagame. Bonjour Kagame, Kagame là-bas. Rwanda. Njora ozoyoka te. Rwanda. Bonjour Rwanda. Kagame. Bonjour Kagame. Bonjour Rwanda. Bonjour Goma. Yeri Vitongo esalenga na bato. Ya ya. Yalali te. Yeri tout. Yalali te. Yalala te. Bakali. Abala bisika kitoko. Ta bato nzolo ya ngolo. Osepeli na bato eh? Eh, bato lomona elobi yango nini wana? Ii, ebale ebale. Ofongoli, ofongoli, ofongoli. Sipona boye vraiment nayebi te. Ovi kuna na bato eh, bato okenda poto me biso bato boye mpo mata te. Eh, bato boye mpe omata te. Mai ya pamba esiko ta place ozali otalanga bongo te boetali. Prince Bakari, omoni ton 5 anniversaire quartier latin, eki nanga kesi nazali awa, basheri na biso zwana bato oyo tozolongwa, tolongwa Bukavu oyo tozonga Goma. Omoni, tala niveau ya luxe oyo ezali petit déjeuner, olandi. Ouais. Merci ma petite sœur. Salozonga we, salozonga na koda e. Tala bato donc bana bato tani balali donc VIP, tala bakotekisani. Njora omela ti ba 4 heures boye mpenza, Njora. Ya malilo eza ya France ekosa. Omoni bafero ese obeta. Babetaka mpe kafe ekomi. Ekomi, ekomi, ebetela kafe. To na première classe. Eh. Tala baloni bafase oni wana bali na bango tadi eta kasi te fase. Njora otambola pia na bateau 4 heures bozomela ti boye na bateau Njora. Ah. Bazo servir. Bazo commande. Ebida afongola yango te. Eh. Efongoma te. Attends. Ok. Omela ti euro boye Njora. Bientôt Goma. Bientôt Goma. Eh Njora mikiliste. Donc tobisa bino ke poto Goma botiaki tembe. Tala. Awa ozalaka boye. Eh ka boye. Eh, toi na nord, tu nord Kivu. Eh nord, nord, véritable nord. Eh, bino bozalaka malili eza kote pardon. Malili. Po bino bozalaka kaka. Makali. Quand tobisa bango poto Goma, Goma poto, eh soko lati boye te na Goma. Awa na laki Kivu. Toi na nord. Toi na nord. Tala miliki. Miliki oyo na Paris eza. Na Paris bwana miliki abo. Na Paris vraiment. Paris na bino wana miliki. Est-ce que na Paris na Paris bwana mateka boye na Paris. Mateka. Bleba. Bleba. Mateka. Mateka. Bwana bwana kombo bleba na Paris. Oyo eza plus que Paris. Plus qu'en Europe. Ah, plus qu'en Europe. En Europe. Plus qu'en Europe. Plus qu'en Europe. Patience Mukendi longue jambe. Avant qu'on soit Noëlla Ndombasi. Ya Diko Ndombasi. Milika bleba kombo boye na Paris boni. Bakari. Élève cool. Bonjour Goma, ita Goma. Tokomi 5 5 e Goma e 5 Bonjour Kagame. Ebale monene bakani. Bon na Rwanda. Bonjour Kagame. Bonjour Kagame. Akaye. Oh la fille est belle. Oh la fille est belle. Bonjour Kagame. Bonjour Kagame. Kagame. Regarde Rwanda. Ah, bien. Ah, bah bien. Ah, bien, ah, bien. Ah, Chokoro. Chokoro, Chokoro, Merci. Chokoro. Merci beaucoup. Je vais défendre la musique. Ouais. Merci. Oza malonga ni matine lingana eh bato eh. Ebuka bukoma eh. Njora ozobina na 2 heures du matin. Tela tembe. Ah, mwana mai. Mwana mai. Mwana mai na nga kenda. Mwana mai na nga kenda. Tuna yo. Boka fo ba. Ah, ndongia. Eza chanteur. Ndongia. Aza baba akenda. Akenda te toyoka ye. Tozoyoka ye. Baba akenda te. Tozoyoka ye. Toyoka na masolo. C'est tout ça na se. Nazomata. Ya esangi nazomata. Mais vraiment tu es riche. Ba, baboyi. Et comme il y a mon faux frère. Ah, ça doit aller. Bonjour, Eric Parra. Njora ozobina na 2 heures boye Njora. Ii! Nalangwe. Olangwe. Nalangwe. Olangwe. Nalangwe. Njora olangwe. Nalangwe. Njora miso akwiti boye. Nalangwe. Siko boketsha kosala te ezalaka nango eloko te mosusu na kati ya basamba kuna na kati ya basamba donc la vie est belle quoi bonjour Rwanda bonjour Goma bonjour Rwanda kuna Rwanda kuna Rwanda abi Rwanda toleki Ah, toa na Nord Kivu kaka. Toa Nord Kivu kaka. Ok, merci beaucoup. Ah, avec plaisir. Obeta ma photo esala bien. Kasi bakali oyebi kaka balobi eloko ekitoko eh. Bakali ozwaka mpe bafoto ah. Basouvenir mpe nazwa. Ata rapidement. Ah! Bonjour Kagame. Jambo. Jambo. Ouais, bonjour Goma. Ouais, nde kaka ezalaka. Ntango etaneli nga na laki Kivu. Nayeba eke naozala na Rena. Nzambe abaki te. Le 27, le 28, le 29 ozala na kati ya laki Kivu. Tala ebale monene. Oyo Messi ayemba ebale monene ezanga mbisi. Mbisi na ngai ya bolingo Keta Love. Tala ebale monene. Tala ebale monene. Oh là là. Nayebisi yo eleki bavoyage oyo tosala eleki arena. Bapaysage ya boye nayebisi yo komona mokili boye. Ah bakali la vie est belle. Komona mokili boye. Tala Goma. Tokomi Goma. Tokomi Goma bakali. Bakali omoni Goma. Goma kitoko boye. Omoni Goma kitoko. Goma danse. Asalanga tokutani awa. Eh. Jambo. Jambo. Kombo nani? Oh, Shahidi. Sha? Shahidi. Shahidi, ovanda Bukavu. Navanda na Bukavu. Nga kengo. Tobeta concert. Ça va? Na Koffi Olomide. Ah, bino nde ba musicien ya Koffi Olomide. Eh. Ah bon, c'est bon. Ah, ok. Toye awa na 35e anniversaire ya quartier latin. Mpona osepesa bino balobi bino masasi eleki bino boye me namoni Bukavu. Namoni Bukavu ville kitoko, bato bazovivre, bato bazolia mapa, bagaza kitoko. Nde babaki soki Bukavu masasi nde balobaka bato kuna ya poto na este kuna na Bukavu masasi na Goma masasi. Totamboli na bino depuis tolongwaki 18h30 ti tokomi Goma awa Goma. Donc nayebi te namoni masasi te, namoni ba rebelle te. Omoni ndenge ezalaka koto oyo epai na biso eza barebele donc awa quartier kaka nde bakotaka epai na biso bakoyebaka biloko ya biloko ya butu kaka me wana eza biloko oyo koyoka o bitumba kaka bitumba bitumba no ezalaka bitumba nano ya sere te ezalaka ya mibi kaka ya baquartier na biso kaka. Omoni sikoyo omoni sikoyo ke boketsho koso. Bonjour bonjour. Jambo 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 jambo. Ntango tolobaka poto Goma kotiaka tembe yo lata boye te okoma ata na climat ya Goma chaleur alata boye se so tolati boye malili ya poto tolati boye malili ya poto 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 ya Goma poto ya Bukavu poto ya lac tolobaki yango poto poto kokoma poto Bukavu poto malili ya libela malili ya libela malili bala neuf mois malili takofi oleki na Serena omoni bango na kofi na ye na Serena yaki lobi kofi na ye na Serena alors pullman na bango ya buka ya Goma pullman na Goma. En tout cas merci beaucoup na bato tokolinga Koffi Olomide. Tournée ezo continuer tozotambola kaka. Toke Beni. Toke poto ya Beni. Poto ya Beni. Poto ya Beni. Boketshu fo oya awa na est. Oya. Bino bosala ba émission. Boloba po bozalaka na poto bo vivre na Congo bato ya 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 Bukavu na ba vivre na local. Tolongwe depuis towuti Bukavu. Butu butu tobeti mai papapa tokomi Goma yango te rebelle moko te. Nde bokomaka ba rebelle. Ba rebelle. Oyo bakufaka. Oyo bandeko wana biso na est. Biso oyo totambola na bateau. Na bateau. Na bateau. Tozotambola. Wapi rebelle? Wapi rebelle? Wapi rebelle? Ebale yango oyo, bateau yango oyo, rebelle aza wapi? Rebelle aza wapi? Ekoma cope na yo. Ekoma cope na yo. Ozolela mboka na mabanga. Oyo alora Sokoko. Ye nde nani? Ye soko asali nini? Ata mungu apesi na est. Ata mungu. Na guerre yango aloba. Ata tonga bilamba. Ata mapa. Ata mapa. Opesaka ata sukala pamba. Bomo lia, bomo vivre na na bomo vivre na Goma na kombo est. Bomo vivre na kombo est. Ekoma cope. Ekoma cope. Ekoma cope. Bino na bino bodombo. Bokomisa cope. Bodombo nde. Bo bo kale ba musicien pamba. Oui, cope. Ba musicien ba ba chalon ba musicien. Touti butu butu to beti mai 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 tomoni rebelle te. Yango wana mama. Beti mai. Beti mai. Maîtrise mama na ngai, maîtrise mama. Nayebisi bino tokutani na Bukavu Baliaka taba na Baliaka ntaba na fufu ya semoule ya pembe pembe na pilipili na mungwa na mungwa, eh, Chris Metro, Christian Metro ya Bogos. Christian. Eh, bongo mokonzi da Costa. Mokonzi da Costa na biso Mokonzi suka. da Costa na kati ya Bukavu. Bongo ya boss, Denis ya boss. Denis ya boss. Denis ya Oyo boss. akabeli nga jeep. Eh, oyo akabeli Eza nga na jeep. CA. Wana ba boss na biso Eza na tosi. CA. Eh, bongo Paul Sileri. Ramazani. Ramazani. Paul Sileri ye nde makambo. Kaka bobi ogare ezalaka na Eh, na Bukavu. Kofi asombilama ndenge. Kofi asobilama ndenge nini? Kofi asali ba shopping na ye wapi? Shopping wapi? Na Bukavu te. Biso totambola njora. Eh. Tokota ndako ka 3 heures. Eh. Eh, totambola butu butu. Eh. To tobeta mai butu butu, tobeti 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 mai, tokomi Wa koma. ba rebelle. Yo tokomi koma. Wa ba rebelle. Rebelle aza wapi? Wapi rebelle? Et puis nasepeli na bato oyo todéjeuner lokola poto. Lokola mikili. To tolobaka ke no Goma, Poto. Bukavu, poto Tala botiaka ba fille tembe. ya Ta bato bafi ya ya boye. boye, fi ya boye, Fi ya bato ya boye. elengi boye. Tala Bato ya mboka, elengi. ta mboka, ta mboka kitoko. Eh, tala Goma Eh, poto. Goma, eh, Goma poto. Goma poto. Goma momi. Eh, tika bamomi yo zwi te. Mbweko. Na la mwa mose ya wabengaka lesbe. Ah, eh, natuni mamosu mobali akotio litoi. Eh, yoka ntiaki nini? Batiaka na Rwandais. Batiaka na Rwandais. Rwandais molingenga. Nzoka yo molinga ba Rwandais. Rwandais molinga. Touti butu butu butu, totamboli pendant 18 h. Tobeti mai. Biso tokomakomaka mingi te. Tobeti mai, tobeti mai, tobeti mai, tobeti mai, tobeti mai, tobeti mai. Bato wana obeta mai. Tomona ata rebelle te. Okominga mabe. Oh, ba rebelle. Tobeta mai. Oyo ba rebelle bazalaka na oyo nzela. barebele. Bazamba na zamba. Kombo ya este kombo na monoko ya bokeci lokola lipa na nguba. Cope na ye. Cope na ye. Cope na ye. Este bo biso outi wapi? Biso ye. Toza na este. Ta biso ye. Eh. Toza na este. Goma yango wana. Lokuta. Lokuta. Lokuta lokuta. Bana Bukavu basiliki ye. Keba loboko okangi kuna. Eh, ke. Okangi oyo éclairage. Ezaka bien. Bana Bukavu basiliki. Bana Bukavu baza d'accord te. Toza kotuna bana Goma mpe. Eh, toke toke tuna Bana bana Goma. Bana Bukavu basiliki, bafingi yo bokeli. Basepelaka moke te. Oliaka Omoni mbongo na bafingi yo. kombo ya bato bakufa na Eh, zamba. oyo makila bandeko na biso. Makila bandeko kuta. Na Bukavu na Goma tomoni makila te. Ezalaka te. Toboyi te mboka Eza te. ekozala problème so ndeni Eh. mais na Bukavu na Goma Nde tomoni bino bolobelaka. Eh, nde bolobelaka. Bokosaka. Biso toyaki na Eh. défi totala na Bukavu na Goma. Toye défi ko. Eh, toyaki défi Biso bato ba jeton. Biso bato ba Biso bana Kofi. Eh, biso bana Kofi. Bato ba Eh, jeton. bokeci osangana na papa Woso. Oyo bosangani. Na papa Bino Woso. bosaka na Kofi. Eh, Bino bosaka na Kofi. Kofi ya mopepe. Mopepe. Kofi mopepe. Bamonaki te. Tomati na vio toluki Kofi tomoni ye te. Kofi oleki boye na fio bu aleki Yango boye. mbala oyo bakali toliaki wana Mm. tokesola mbala oyo na pilote. En tout cas, merci beaucoup na bato tu bolingaka vie nzola leader américain na Prince Bakali, le dieu du siècle. Le dieu du siècle. Yo keni pia na yo. Oh! Balobisaka yo, babloka yo. Nzoka tongotongo bobandi Sala te mission na ye. sala te mission na ye. Tondima yo. Otambola na ye. Eh, otambola. Eh, biso totambola na Kofi. Eh. Eh, yo otambola na ye déjà. Eh, yo otambola na ye. Alingako te. I, Kama oh, jeton ah. jaloux na biso. Jaloux. Eh, biso touti mikili. Eh, Tala yango. Tala Eyaka mikili poto. Goma Eh. poto, moto akumiselanga Goma aza ta palanga moko na Mundela Bukavu. oya te akumiselanga Goma. Eh, mundela Aza oya te. te. Eh, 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 biso Yaya. nyonso bacongolais. Eh, paysage ya kitoko boye. Paysage ya bien. Elengi boye. Et puis nakomi na spia mikili. Tokomi lokola bato ya tokomi poto. lokola bamikiliste. Bamikiliste. Eh, bamikiliste. Bana Goma oke elengi. Vanda na Kongo Koleka na poto. elengi. Yo oliaka ntaba na fufu ya moto. Eh, taba na fufu. Bana Kini boyebaka te na bana poto bosala Eh. taba taba batumba na semule liwa. Bakomi kobenga nga na telefone. Rwandais mo alingaki yo. Rwandais mo alingaki nga. Oh! Nga Rwandais. Pese tokutana Kigali. Kombo na nani? Claude. Kombo na Claude. Claude Sakani mama. Oh! Ayebisaka kombo ni Claude Sakani mama. Eh, aza na Rwanda. Kasi na mwa oyo ya Buru ya Bukavu wana alinga ye ngai. Yo si Burundais te, Rwandais te. Bon, ntango toke Kigali mwa mosusu. Nga nazwi Claude Sakani mama. Claude Sakani mama. Aza na Ah. ana Rwanda. Ana Rwanda. Ana Kigali. Asepela makasi. Alingi nga. Mpona Bukavu succès osala ngo. Moni succès Eh, moko. pardon tika. Moni yo moko. Oyo Ken Mpiana na otuna yo kutu. Bayebi yo te koto oyo. Batuni ata te. Ata moke te. Bakali bongo yo moko succès. Bato baotuna kaka Prince Bakali totalaka trop toso ba photo. Bato baolelaka mabe. Totuta bango te. Totuta bango te. Sono bango ko. Totuta bango te. Totuta bango te. Faut ça 6. Oh oh oh. 6. Eh. Wasiko baoteka nini yango? Baoteka bambisi ya mike Wana ba Ken Piana. nde babengaka sambaza Wana Ken Piana. oyo basambaza ya mike mike Baya wana basambaza nakala wana. mike mike wana Eh, nakala mike mike. Tokita. Tokita. Toujours toujours wana bakali chambre moko. Na mbeto yango oyo. Bakali kuna tala Nga bakali kuna. koto. Nga awa. Mbeto yango oyo. Na TV na biso. TV na biso. Frigo. Eh, frigo eza wana. On est na balcon, na balcon. Na balcon, toza na mama na balcon yango oyo. Na balcon. Eh, balcon yango oyo. Bavoisin mozuri bazali. Bavoisin mozuri. Voisin. Awa, balcon. Kitoko. Ok. Eh. Merci beaucoup. Merci. Nalobi ntango nayebisaki nabi kipe eloko na yo. Ouais, tokomi na résidence. Nayebisaki okete tika kibon samaritain wana talaka biloko na yo moko kosala su biloko biloko ya kibon samaritain te nango mpena kobanda ordinateur te nanga osaki na ngai yanga. Ah boye. Nakozwa saki ya moto soki moto wana nde Na foxa maboko. Ouais, tokomi ha. Eh pardon. Nasuba pardon. Bale monene teuti. Tokomi déjà Prince Ndelo. Foto Nicole Machuda. Mbala moko ya sikoyo tomona moko Saint Nicole ndenge ezalaka azalaka kaka tokos. Chudile. Nicole Machuda la grande dame. Métier noir, Nicole Matsuda, Yaya Kati, Tokos. Bakali. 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 Ah, le prince Bakali, Didier Ngunda, crème de la crème. Didier Angunda, crème de la crème. Deux fois. Oyo ayebi ayebi awa ve nanga Hervé Nsele nabike koto okata na yo nabwaka quand même nabike koto zengazenga na kaka Hervé Nsele. Jennifer Bidou. Jennifer Bidou, maman na Randy, maman na Fief, maman na Feza, maman na Jason. Jennifer Bidou. Maître Chic Leta Pembele. Maître Chic Leta. Tokomi kitoko, tokomi kitoko, tokende na biso. Tokomi kitoko. Ah, ndako monene, teva monene. Bakabeli su Messi Ballon d'Or ne bamesaka kokabela ye. Nga chambre ya likolo. Nga chambre ya likolo donc tokende na boye, tokende. Zonga te. Donc nake na chambre na nga. Donc lupango kitoko. Toza à l'aise. Ouais, nayebi te vraiment. Asu TV. Asu TV gaël. Gaël na double salon. Toke tomata na ana tala ah kitoko ah. Kozala Kofi Bua. Ah! Nga batia nga likolo. Ah! O chambre na nga. Bakali wapi yayo? Yanga yango. Chambre na Bakali nga. kuna. Chambre na nga yango. Mbetu na yo. Eh, chambre na mbetu na yango. Chambre danse. Pembeni toujours ya leader américain. Nga ah. Njora Olomide kisi Njora leader américain Nga ah. moto ya makambo ya ye awa omoni mbeto ezo mérite na Njora voilà. Merci. Merci Prince, merci. Papi Ngonga. Didier Angunda, crème de la crème. Le marketeur poussé de Boston. On est là. Guinée Banda. Avec le prince Bakali. nabwaka kaka motu moko Ba, excellence modero simba excellence Fabrice. Tonton ya lala. Papa, zela na nabwaka bato makasi boye, vraiment Oh, nga tonton ya lala mpe ka poto. Excellence, Poto, excellence tonton ya lala, modero boss, simba boss. ayebi ke ba excellence na biso ya mboka oyo nabwaka tonto ya lala boss tobwaka ba excellence oyo ozobakisa bato likolo Yebi tonton ya lala. Boss de boss Oyebi modero tonton ya Simba lala. te? 365 000 aspect. Point T. Nana oboya awa. Eh, tonton ya lala. Njo tosuba. Nazosuba donc. Oza à l'aise quoi. Prince. Prince. Fonga saki na nga tano chargeur na charger moke. Oyo moke.